Salut la famille, c'est toujours Bilmas. Message, je vous apprends à Nana Ketchup. Pour un concert à You Arena, il y a Fali et Poupa. Je dis que je suis allé à l'analyse, je suis allé à ma camboyo, mais je suis allé à l'obéla. Pour mon coup, je suis allé à l'obéla. Surtout pour un habillement, il y a Nana Ketchup. Attaquer concubine à Fali. Faso la elamba ezo simba yote nana nana ketchup elamba pena ezo simba yote sapatu nengo lata ki ozoko kakotambola na kati ya sapatu wana te na ebite so ezaki sapatu numero ya muke ube zalaki mulai yango ozo ozaki na incapacité ya kotambola na kati na ebite mais eloko na kosenga na yo o mususu eza ya Angleterre. Poyo lela na yo bisengo lela okende ba club ozana bana na ndako na ebite soki sentiment nini eza kosala yo otika bana okende na bare kobina bato ebele balobi ke yo muto memaka makambu ya Fali yango na ba evenement mineni fozala na ebite soki eza ya solo po bato pe bamona ki yo na stade de martyre kaka Fali akomisa ki o danseuse na stade de martyr o vo arena oze ko bina mutazo ye bate nani nde mama mwasi soki konkibini ya Fali yo na ba ali ya bozalaki ndenge moko ko denda ko sauter ezalaki pena ko pesa ezaki na charisme te nana ke chap ezala na charisme soki Fali aponi oza la konkibine na ye, upesye deja ba na zala na karizme, oza la mwasi, ipembeni ya Fali pupa kamem. Waneza selonga, ndenge na mwone ni makambu, eza analizi na makambu na mwone na rezo sosyo, na mwone ke osopana kibu, osopana kimakasi na konsera yu arena. Ondire, ozaki deja mutu, ozaki likolo, soa ki makambu, soa te omelaki, Nzambe pe soki omoni pe bien nzambe apesa opena makambu bien te. Donc il faut tia ba make-up ebele po esimba. Mesika na mulili wana ezai ko simba penza te ezai ko bima neti. Na concert eza ko ya j'espère que ko se corriger. Soki po o mesene na ko kende ba concert soki concert wana ko bosa na te ke bato baza ko tala yo. Stratégie nenga kotambola kotelema bato bazakotala elamba oza kolata robe ya mukuse boye makolo yo moko ebiki makolo propriété kitoko te mais nalobi na ngai eza point de vue na nga parce que ce botie par exemple soki ezalaki mutu lokola par exemple kaka bilobela soki ezalaki nikimenga par exemple abeti moi eloko wana kaka olataki ba transfera nga na nzoto ya niki. Mingake zala likamu mususu. Me, na kuprani na nga, mutu na mutu zana ndenge nzambe asala ye. Malgre ba sirirji ya ba tiriki, nzoto na wezo simba na ngo na bilamba pendati. Wana eza marke na nga. Eza marke na nga na zoto ale la makamu. E pui, sebo tali makamu nenge za kutambo la sirtu, ba petit petchoyo ba outi na Afrique pona koya kosala marketing kolobela concert ya Fali bango tu baza ko boma marché ya Fali baza koya na ba bêtise désordre mutu atamoko te azo ko prendre makambu na bango te soki ba yaki vraiment pona kosala marketing ya Fali o eza gashi ya siècle. Toze komona batu lokola ba Sankara de kuta soki ba mati na poto pona ko lobela musicien na bango mais pona Sankara ezala ki blagite omoni Roger Ngando ake na poto pona ko lobela ba Zenith ya JB baza ko lobango avec précision mais ba oyo soki ba Joel soki ba Maniki baza ko sala nini na poto. Nini baza kusala na poto oyo ba journaliste na ba youtuber ya poto ba ibi kusala te. Bango nanu kofinga oyo boza komema. Kofinga.
place au bozola la nanu place oyo bozola la bokomi ba f victime bino pe bokomi ba victime outi na Congo oyé na poto mais bozola la mipiku soki 6 personnes na chambre olela poto poto ya ngwana bozola la bozosala bozoka ngape ba, ba photo ba nini bozosala ba, ba video ozomona place ka boza mutu na mutaza ko kanga ba kote musse mona na te bozo banga boza na bandaku ya poto me bozo banga seke place boza ko futela deja eza ya mami mami me makelele biso ba kongole to za kande bien kote koloba même si ozo souffrir ozo loba ka kozo loba me batu ba yeba deja biso tout oza ba kongole to yebi ke na situation oyo ba pe ba bato ba uti na Congo baza ko souffrir mutuka bato baza na maîtrise maîtrise na makamu nyoso eza soki Frank Stemai na tete Thierry Mumbaya oyo moi sho demain na ba Vesa Vesa ya meseni na poto ba Frank ba baso soki Thierry nde mukamu bane ali boso sika ba omu suswana mupepe ya poto ezo lobisa bango bilobela nga moko na comprendre te koya na poto na kimukolo bozo mona sika maîtrise ezati telemake bomeseni ko finga ya kolu ya kozwa mbongo na Congo bukanisi bo continue na ngona na ba poto botala bato nyoso baze ko benga benga bino na Congo ah continue bongo sala boye bazo bunga bazo kima kima parce que esika bafandaka boyebite bo pesa bosenga bango botuna bango nanu bosenga rendez-vous bokende kotala bandako na bango ebele bokende ko louer ba place pour oya kubakola kisabino mingi mingi wana ba obo uzomona ba wari ya poto wana bazala ka 4 na nda kumoko 6 na chambre moko me makelele libanda kaka mesika bino ba oyo ba soit disant ke bino nde boza ba lobeli ya fali bo komiti na poto kofinga kabatu makamboyo ikolanda bino na zoro pete repete makamboyo makamboyo ikolanda bino ti et puis mama na biso oyo nani alia j'espère que ozu conséquences ya komikitisa na niveau ya ba bana mikia ba 18 ans ba 19 ans ya ba wario rwana bango baza na énergie koleka énergie na yo yo oza na énergie toza mama ya plus de 50 ans ozo kende concert kozonga concert ozo mema sapatu na maboko parce que ozo koka kutambola na kati te awa ya Londres ndio kokoka po kumba kati mwana nonde akumbaka yepe kotoyo azo kende na Afrika koteka olia kende kosala ba publicité ya bilamba azo kende kosala publicité ya nzoto tozo mona yango kaka ozo kende na rendez-vous me mabele nde za libanda mwana wana na ebite sika awa ovo arene zo ya boko kende eske soni oyo oyokisi famie na yo soni oyo oyokisi batu okozala na kapasite kozonga lisusu na ba ovo arena wana eske okozala kapable okende oyokisa lisusu batu soni wana nde question nanga ah, alia, soni te, mama ya sekandeza. Baza kulia ye mbanga na bari, na babari. Yoka misu zako balu kondire mutalingia kwe ya basa leka makambu. Ah, Congo. Congo na biso, Congo ya mbisengo, Congo ya mawa. Baile kishuangu peza kuya, batu ya mayele baza te. Ba kongole nyosu mitu ezo sala te bazo mwana makamu zo tambola biete me bango bazaka ka fachi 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 bada kukufa na nzala me baza fachi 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 quelle malédiction quel peuple nana za ko voter na nga numéro 3 eza chance eza espoir na biso eza nani Moïse Katumbi soki ati a telemi na kibokonzi ki président wana totali premier ministre Matata Ponyo ba vie Frank Diongo azu ministre intérieur
vient à biso cette kikuni ministre de la défense par exemple mboka na biso échanger directement automatique et puisque bato ba fachi banani na ba komika kolela lela na ba opposition kuna mbutu mbutu po tala kaka sauf kipe na ke kolala